IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Babatela yango bana bisike na maboko na ye moko mokonzi abatela bango. Tokangi mokili mobimba na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela yango. Tokangi bikolo nyonso na maboko na ye, abatela bango. Tokangi mokili mobimba na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela yango. Tokangi basali na maboko na ye moko mokonzi abatela bango. Tokangi mokili mobimba na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela yango. Tokangi kongo na biso na maboko na ye moko mokonzi abatela kongo. Tokangi mokili mobimba na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela yango. Tozokaba mokili mobimba na maboko ya Nzambe. Amen. Yaya, soki Yesu te, nani akolongisa biso? Aza te. Yango omoni ndenge tolobaki ke na mokanda Esaïe chapitre 43 verset nango 26, Nzambe azosenga to réveille mémoire na ye. Amen. Bien aimé, talisa Nzambe promesse oyo apesa bango bandimeli ye. Ozokende kotika mokili mobimba na maboko ya Nzambe, kota na détail ndenge molimo ekokamba yo. Tobonge na nkombo na ye. Éternel Dieu, notre Père Tout-Puissant, nous recommandons à ton nom. Oh, le monde entier, que Seigneur, c'est toi qui as Mobimba na maboko na yo choses. Ete mabota nyonso ezali na moment oyo. Seigneur, Seigneur, c'est toi qui sonde le cœur. Oyebi mitema ya baoyo basalela yo, basalelaka yo butu oyo. Ntango oyebi baa bazosala badifficulté, bao bazotraverse moment moko ya baépreuve, bao baza na kati ya pasi. Seigneur, oyebi continent Asie, oyebi continent Amérique, oyebi continent Océanie, oyebi continent Europe, oyebi continent Afrique, oyebi bandeko baza na bavoyage. Omoni pasi na bango, okosuteni bango. Omoni bandeko baza na babesoso, omoni kolela na bango. Nzambe oyo tata osala tata yawo, omoni bango baza na prison, omoni kolela na bango. Nzambe, okosuteni bango. Yawo, oyebi bango baza na baproblème ya mabala, mabala ekufi, bazoluka Nzambe restauration ya mabala. Oyebi bango bazoluka mabota, Yesu, kende kobelise bango. Bango bazoluka misala na mokili mobimba, oyebi bango. Nzambe alola bango bazokanisa babwatu, bango baza na kati na bango sato, bango bazotambola na baavion na moment oyo. Yesu, bango bazotambola likolo ya bate, bango baza na bavélo, bamoto. Yesu, bango baza na bacamion, baza likolo ya mutuka. Nzambe, kende kovisite bandeko baza na wenze bazoteka. Yesu, oyo baza na baprojet, Nzambe akokokisa liloba na yo mpo olobi ne pas bon de l'homme soit seul. Pambola bango na mbongo, pambola bango na misala. Yesu, totiki bana nyonso, bana mike de 0 à 5 ans. Papa, toyebi na ntango ya Jésus, Seigneur. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Bonjour libota na Nzambe, Nzambe apambola bino. Nzambe asepeli tokutana lisusu na mokolo ya lelo. Nzambe apambola bino. Bien aimé, moment na biso ekoki, ngonga na biso ya losambo ya mokili mobimba. Ndeko mwasi, ndeko mobali, elenge mama, papa, nalingi natalisa yo ke liloba na Nzambe ezoloba na mokanda Esaïe chapitre 43 verset na yango 26. Bible elobi: "Réveille ma mémoire." Wana liloba na Nzambe ezoyebisa biso, Nzambe azosenga biso to réveiller mémoire ya Nzambe, to plaider ensemble na Nzambe. Amen, eh? Amen. Bien aimé, Nzambe ayebi likambo na yo, Nzambe alaka yo, mais likambo na yo eza ke réveiller mémoire ya Nzambe. Bien aimé, likambo na yo, Nzambe ayebi yango. Telema na losambo. Lamusa bana, ngonga esi ekoki, biso nyonso tokota ensemble, tolamusa mayele ya Nzambe mpo lobiko ekota na mokili mobimba, na mabota na biso, na mabala, na misala, na makambo nyonso toza na ngo, tozobongisa ba projets. Tobondeli, toke na losambo na kombo na Yesu. Kumama, kumama, Nkolo Yesu akumama eh. Oh, kumama, kumama, Nkolo Yesu akumama. Oh, kumama, yo kumama, Nzambe alola kumama eh. Oh, kumama, kumama, Emmanuel akumama eh. Oh, kumama, oh, kumama, Yesu Masiya akumama eh. Ye ozali Nzambe, oh Yahweh, ozali Nzambe, ye ozali Nzambe, Yahweh Nzambe na biso, Papa ozali Nzambe, Yesu obongwani te, Yesu ozali Nzambe, ozali Nzambe, Yesu obeta maboko, Yaya yembela Yesu, po azali Nzambe, ye abongwani te, azali Nzambe, abongi na nkembo, ye ozali Nzambe, ozali Nzambe, eh Yahweh, abongi na nkembo, Yesu aza malamu, eh, Yesu akangolaka, Yesu azali Nzambe, Yesu abikisaka, oh, azali Nzambe, azali Nzambe, Yaya bindela Yesu, eh, Papa tombola Yesu, eh, Yesu okumisa Yesu, eh, Yesu aza elonga, abongi na nkembo, eh, Yesu azali Nzambe, azali Nzambe, Yesu azali Nzambe, Yesu azali Nzambe, oh, azali Nzambe, abongi na nkembo, Yesu azali Nzambe, azali Nzambe, azali Nzambe, eh, Yahweh, azali Nzambe, Yesu atonda nkembo, Yesu atonda bolamu, eh, azali Nzambe. Bien-aimé, na Psaume chapitre 150, na verset 6, Bible elobi nyonso aza na pema, aza na nyongo ya kokumisa Nzambe. Bien-aimé, Bible ezorecommander biso tokumisa Nzambe, biso bato toza na pema. Yaya, pema ozwi lelo eza Nzambe moto apesi yango. Amen. Soki ye te, mbele heure oyo oza na kati ya koma, mbele heure oyo osi okende na cimetière. Yango tozopesa Nzambe wana merci, oyo abateli biso, alongisi biso, atambusi biso, asali nyonso mpo biso tozala na bomoi. Tobonde na nkombo na Yesu Masiya. Kumama, le roi des rois, ayeleselo oza Nzambe mosusu lokolo azali te. Kumama na yo Mokonzi, eza na betelo maboko ya ya bolamu no etalisami likolo na biso. Soki tosangani boye na mabota ebele, eza parce yo osepeli ozala présence na yo. Kombo yo éternel, toélever yo makasi na biso, tokumisi yo Nzambe alola. Tu es comme toi, le Dieu qui donne pas. Nzambe apesaka biso pema, Nzambe apesaka biso makasi, Nzambe azorenouveler bolamu na ye likolo na biso. Toma lokumu, Nzambe alola. Nazokanisa yo na ntina soki te qui allait nous réveiller, Seigneur, qui allait nous donner l'opportunité. Tu es tout puissant, le Dieu d'Israël. Yahweh, toi lokumu, tu as pensé à nous, tu as pensé à ton peuple, tu as réveillé, Seigneur. Tu nous as, Seigneur, donné le bonheur de vivre. Tu nous as donné, Seigneur, l'occasion de se présenter devant ta face. Dieu, le Dieu qui est sur la terre. Yahweh, nous sommes avec toi. Je t'élève, mon Dieu, mon roi. Je t'élève, mon Dieu, mon roi. Toi, le Dieu qui est Oh, Yahweh, sois lokumu. Toi qui agis, Seigneur. Toi qui donnes de la terre à terre. Toi qui es Seigneur, le Dieu qui délivre ton peuple. Oh, sois lokumu, Nzambe alola. Nakumisi yo na tina Nzambe. Dans le bonheur et la paix du Seigneur jusqu'à la fin. Dans le nom du Seigneur. Mawa na yo Yawe, mawa na yo, mawa na yo Yesu e, mawa na yo, mawa na yo Yawe, mawa na yo, mawa na yo Yawe, mawa na yo, oh, mawa na yo Yesu e, mawa na yo, mawa na yo Yesu e, mawa na yo, mawa na yo Yawe, mawa na yo, mawa na yo Yawe, mawa na yo. Yesu mimonisa Yawe, mimonisa, mimonisa Yesu e, mimonisa, mimonisa Yawe, mimonisa, mimonisa Yawe, mimonisa. Nayoka yo Yawe, nayoka yo, nayoka yo Yawe, nayoka yo, nayoka yo Yawe, nayoka yo, nayoka yo Yawe, nayoka yo. Bien-aimé, tozokende kosenga mawa na Nzambe likolo ya mokili mobimba, likolo ya mabota na biso, likolo ya ekolo na biso. Bien-aimé, ya Nzambe akitisa mawa na ye likolo ya mokili mobimba. Bien-aimé, Bible ezoloba soki oconfesser na monoko no, bien-aimé, aza juste mpona kopardonner. Yango, bien-aimé, ndenge elobami na mokanda 1 Jean ke soki toconfesser, yango tozokende koconfesser mpo Yesu wana akitisama likolo ya mokili mobimba. Tobonde na nkombo na Yesu. Oh, pour supplier devant toi, Père éternel, pour confesser nos péchés, pour reconnaître, Père éternel, nos fautes. Yahweh, nous venons de toi, Seigneur, pardonne nos péchés, pardonne nos péchés, c'est toi qui nous pardonnes, nos iniquités, nos erreurs, Tokende kosenga le sang de l'alliance. Makila na Yesu esukola biso, epetola biso, tobonde na kombo na Yesu. Éternel Dieu notre Père, grâce à l'œuvre de la croix, oh Yahweh, tu as abandonné ton trône, tu as accepté le message, Yahweh Seigneur, tu as accepté les passions, Yahweh Seigneur, pardonne nos péchés. Oh Yahweh Seigneur, De la tête jusqu'aux pieds, que nous soyons tous purifiés dans le Au nom de Bien-aimé, tozokende kosenga Molimo Mosantu. Molimo Mosantu nde aza na makoki ya kokamba biso. Amen. Bien-aimé, na Molimo Mosantu nde moninga malamu. Ye nde akonsolaka mitema na biso. Amen. Yango tozokende kosenga Molimo Santu akamba biso, tobonde na kombo na Yesu. Éternel Dieu Père éternel, oh l'esprit de vérité, l'esprit de sagesse, l'esprit d'intelligence, l'esprit de force qui vit là-bas. Seigneur, nous accompagnons, nous accompagnons de l'esprit Oh l'esprit saint, Bamama baza na wenze, bakamba bango, bapapa baza na babiro, bakamba bango, papa bakamba bana mike, bakamba baprisonnier, bayeba kose repentir, bakamba bamalade, Molimo Mosantu yaka yamba moko na moko, Molimo Mosantu, c'est toi qui es notre la porte L'esprit de sagesse, nous assistons. Au nom de Amen. Tokabi mokili mobimba na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela yango. Tokabi mokili mobimba na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela yango. Tokabi mokili mobimba na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela yango. Tokabi mokili mobimba na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela yango. Tokabi les cinq continents na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela yango. Tokabi mokili mobimba na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela yango. Tokabi mabota nyonso na maboko na Yesu, ye moko mokonzi atambwisa yango. Tokabi mokili mobimba na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela yango. Tokabi baboti nyonso na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela bango. Tokabi mokili mobimba na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela yango. Tokabi bakonzi ya mboka na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela bango. Tokabi mokili mobimba na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela yango. Tokabi bana bisike na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela bango. Tokabi mokili mobimba na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela yango. Tokabi bikolo nyonso na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela bango. Tokabi mokili mobimba na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela yango. Tokabi basali na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela bango. Tokabi mokili mobimba na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela yango. Tokabi Kongo na biso na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela Kongo. Tokabi mokili mobimba na maboko na Yesu, ye moko mokonzi abatela yango. Tozokaba mokili mobimba na maboko ya Nzambe. Yaya, soki Yesu te, nani akolongisa biso? Aza te. Yango omoni ndenge tolobaki ke na mokanda Esaïe chapitre 43 verset nango 26, Nzambe azosenga to réveiller mémoire na ye. Amen. Bien aimé, talisa Nzambe promesse oyo apesa baoyo bandimeli ye. Ozokende kotika mokili mobimba na maboko ya Nzambe, kota na detail ndenge molimo ekokamba yo. Tobonde na nkombo na Yesu. Éternel Dieu, notre Mère Tout-Puissant, nous recommandons, Père, à ton nom de Dieu. Oh, le monde entier entre tes mains. Puisque Seigneur, c'est toi qui as fait mobimba na maboko na Yesu. choses. Ete mabota nyonso tozali na moment oyo, Seigneur, Seigneur, c'est toi qui sondes le cœur. Oyebi mitema ya baoyo batalela yo, batalelaka yo butu moi. Ntango oyebi bango bazokutana na badifficulté, bao bazotraverse moment moko ya baépreuve, bao baza na kati ya pasi, Seigneur, oyebi continent Asie, oyebi continent Amérique, oyebi continent Océanie, oyebi continent Europe, oyebi continent Afrique, oyebi bandeko baza na bavoyage, omoni mpasi na bango, telema osoutenir bango. Omoni bandeko baza na bahôpitaux, omoni kolela na bango, Nzambe oyo tata osala. Seigneur Yawe, omoni bango baza na prison, omoni kolela na bango, Nzambe, telema osoutenir bango. Yawe, oyebi bango baza na baproblème ya mabala, mabala ekufi, bazoluka Nzambe restauration ya mabala. Oyebi bango bazoluka mabota, Yesu, kende kovérifier bango. Bango bazoluka misala na mokili mobimba, oyebi bango, Nzambe alola. Bango bazokatisa babwatu, bango baza na kati na bango bato, bango bazotambola na baavion na moment oyo, Yesu, bango bazotambola likolo ya batrain, bango baza na bavélo, bamoto, Yesu, bango baza na bacamion, baza likolo ya mutuka, Nzambe, kende kovisiter bandeko baza na wenze bazoteka, Yesu, oyo baza na baprojet. Nzambe akokokisa liloba na yo mpo olobi ne pas bon que l'homme soit seul. Pambola bango na mbongo, pambola bango na misala, Yesu. Totiki bana nyonso, bana mike de 0 à 5 ans, papa. Toyebi na ntango ya Jésus, Seigneur Nzambe. Olakisa nde etoile ya Yesu. Bomba ba etoile ya bana nyonso de 0 à 5 ans. Telema Nzambe na bikamwa. Na este bisika bitumba ezobunda. Na Nzambe na ngai bisika nyonso bitumba ezali na bamboka mipaya Seigneur. Bandeko bazobunda kuna Nzambe na ngai na Ukraine. Kende kokutana na bango pesa kimia. Oza Nzambe ya kimia. Tobeleli yo Nzambe ya lola. Okontrole monde entier. Po nyonso esimbami na nguya ya liloba na yo. Kende kokontrole mokili mobimba. Kende kopesa kimia. Sembola loboko no na monde entier. Oza Nzambe oyo olobaka mpe liloba esalemi. Yaka Nzambe ya lola. Kutana na bandeko oyo monguna abisitaki na nzela Nzambe ya moyibi. Yawe kontrole bango baye bakufeli Nkolo na ngai. Oza Nzambe. Yesu Masiya mimonisa. Kende kobikisa, kende kokangola, delivre baoyo baza Nzambe menace na ba esprit impur, ba esprit Nzambe méchant. Tosengi delivrance na bomo ya bana na yo. Tosengi okita osala Nzambe. Sembola loboko na yo likolo ya bato nyonso. Okabi Nzambe na ngai bandeko nyonso bisika bazali na maboko na yo, baye nyonso batalelaka yo. Yo ozali solution ya baproblème ya bana na bato. Yesu oza solution ya baproblème ya bana na yo. Pesa biyano, Nzambe biyano, bikisa babeli, kangola bakangami ye. Tozobelela yo Nzambe Yesu, olobi tobelela yo Nkolo Nzambe alola. Na mokanda ya Psaume 57 olobi tokrie epai na yo. O Nkolo telema, telema Yesu Masiya. Nzambe, oza Nzambe opesaka lobiko, oza Nzambe opesaka kimia, oza Nzambe. Au nom de Jésus. Bien-aime, Bible elobi na mokanda Psaume 57, verset na yango 2, Bible elobi, Je crie au Dieu très haut, au Dieu qui agit à ma faveur. Bien-aime, tozobelela Nzambe oyo oyo akosala mpo na faveur ya bana Congo. Tozokaba Congo na biso na maboko ya Nzambe. Bien-aime, Congo na biso eza mboka bilaka. Nzambe aza na ba promesse oyo alaka Congo. Yango tozo kende kobelela Nzambe akita na faveur ya ba congolais apesa solution bipai solution ezalaki te. Tozo bondela kombo na Yesu Masiya. Oh Yesu, je crie au Dieu très haut, le Dieu qui agira en ma faveur. Yahweh nazobelela Nzambe oyo aza na makoki ya kosala mpo na mboka ya bakongole oyebi kongo malamu. Kongo eza mboka bilaka, telema obundela Kongo oyo, pesa kimia na Kongo, longisa biso na Kongo Nzambe. Yawe okani Nzambe baye nyonso otya bolamu kati na bango mpo na kosuteni Kongo, kobanda na mokonzi ya mboka na baye nyonso Nzambe oyo otya biso, otya Nzambe na ngai vision ya kotelemisa Kongo bipai nyonso bazali, ata nanu bayebani te, telemisa bango Nzambe, kutana na bango Seigneur, kende kotelemisa Kongo, bundela Kongo Seigneur, lobisa Kongo, ebande Kongo na bitumba, Yawe pesa kimia na mboka oyo, lobisa Kongo Nzambe, yoka kolela biso ba Congolais, Yawe sembola loboko likolo ya ba papa mpe ba mama, baye nyonso otya mission ya kobikisa Kongo oyo Nzambe, Yawe telema osala, Yawe telema osala Nzambe, soutenir bango Nzambe, afin que kimia ekotela Kongo, Yawe kobanda na mokonzi ya mboka na baye nyonso Nzambe osolola na bango, opesa bango mission ya kobikisa Kongo, telema Nzambe na lola, soutenir bango bisika nyonso bazali, ata nanu bayebani te, ata baza nanu na kati ya molili, Yawe kende kobimisa bango, Yawe salela Kongo, restaure Kongo na domaine nyonso, pesa ba Congolais misala, fongola ba porte Nzambe, misala ekota na Kongo, fongola ba porte ya restauration, yaka Nzambe, pesa unité na Kongo, pesa bolingo na ba Congolais, pesa bomoko na Congolais, Yesu Masiya, tobeleli yo Nzambe, oyo okanisaka ba Congo, Congo na maboko na yo tokabi yango, tobeleli yo Nzambe oyo agiraka na faveur ya ba Congolais, sembola loboko na yo. Yawe olingaka bato balikyaka na bolamu na yo. Nazolikia na bolamu que tu peux encore faire du bien à ce pays Congo. Au nom de Amen. Ata balobi ngai nakolonga te. Eh, ata balobi ngai nakolonga te. Oh, ata balobi ngai nakobonga te. Oh, ata balobi ngai nakosala te. Oh, ata balobi ngai nakobala te aya. Ata balobi ngai nakobota te. Ata balobi ngai nakomona te. Eh, natomboli kondima na nga fongola ya obiko eh. Nga natomboli kondima na nga fongola ya bikamwa eh. Nga natomboli kondima na nga fongola ya réussite na vie. Yaya tombola kondima, natomboli kondima na nga Satana akolonga te. Nga natomboli kondima na nga fongola ya elikya. Nga natomboli kondima na nga fongola ya basali te. Nga natomboli kondima na nga fongola ya basali te. Nga natomboli kondima na nga mabota ekolanda. Nga natomboli kondima na nga bikamwa ekolanda. Nga natomboli kondima na nga misala ekolanda nga. Oh, nga natomboli kondima na nga Satana akolonga te. Alleluia. Oh, nga natomboli kondima na nga Satana akolonga te. Akwesi moboko. Oh, natomboli kondima na nga lokumu ekolanda. Nga natomboli kondima na nga fongola ya bikamwa eh. Nga natomboli kondima na nga makasi ya eklezia. Nga natomboli kondima na nga Satana akolonga te. Alleluia. Nga natomboli kondima na nga mokeli akosalela nga. Nga natomboli kondima na nga bikamwa ekolanda. Nga natomboli kondima na nga succès ekolanda. Nga natomboli kondima na nga fongola ya bikamwa eh. Tomboli kondima, tomboli kondima, tomboli kondima, tomboli kondima, mokeli akosimba nga. Natomboli kondima, bikamwa ekolanda. Tozokende kosoutenir kondima bana na Nzambe. Yaya, papa, mama, yo moto ozolela, ozolela pamba. Bible elobi na biso moyengebene akobika na kondima. Tia kondima na yo na misala. Tia kondima na yo na misala, bien aimé. Nyonso ozoluka eza deja na maboko na yo. Yango tozosenga, tozokende kobondela, tozosoutenir kondima bana na Nzambe elemba te. Bien aimé, kokanisa te ke pasi oyo ozotraverse elakisi ke ezali absence ya Yesu na vie na yo. Moto akosa yo te. Nzela nyonso Yesu azomema yo eza kaka mpo okoma na gloire na ye. Yango banda kotombola kondima bana na Nzambe, baoyo balembi, baoyo bazongi nsima. Tomboli kondima na bango, balongwa na kati ya Nzambe ya baraisonnement, longola bana no na kati ya basusi, kondima na bango etombwama. Olobi moyengeli akobika na kondima, banyonso bakoki kondima. Yawe, batelema na kondima. Seigneur Jésus, totomboli kondima bana na Nzambe baoyo bazongaki nsima, baoyo balembaki bazongaki nsima. Seigneur Jésus, kondima bana na Nzambe ezala Que nous soyons fidèles jusqu'à l'éternité. Que nous soyons fidèles jusqu'à la mort. Que Seigneur la foi, Seigneur, que la foi nous soit que la foi nous soit augmentée aujourd'hui. C'est pour l'éternel Dieu. C'est toi le libérateur. C'est toi, Seigneur. C'est toi le consommateur de la foi. Yahweh, Seigneur, recouvre la vie, afin que le peuple Dieu contemple la gloire. Bien-aimé, là où tu es, nous allons nous tenir debout. Bien-aimé, nous allons marcher sur toutes les puissances de l'ennemi. Bien-aimé, la Bible nous a recommandé de marcher sur les puissances des ténèbres. Bien-aimé, aujourd'hui, nous allons nous tenir debout pour prier. Tozo sambela, tozo telemela puissance ya ténèbres. Nyonso ezo régner na mabota, na monde entier. Tobonde na kombo na Yesu Masiya. Nous marchons, tozo condamner ba actes nyonso, ba œuvres du ténèbres, quel que soit ye, Nzambe, origine na bango, tokondane yango na kombo na Yesu Masiya. Totelemi Nzambe mpona konyata likolo ya nyoka, likolo ya nyonso. Seigneur olobi, tu nous as donné le pouvoir de marcher sur les serpents, les scorpions et tout puissance de l'ennemi. Olobi résister au diable. Nani toresiste Nzambe likolo ya bapasi, baminyoko, banyonso elongi Satana. Na kombo ya Yesu, au nom de Jésus. Yahweh, toresiste Seigneur. Likolo ya baridi ya Nzambe. Na kombo na Yesu Masiya, tokondane nyonso ezali ya yo te na kati na mokili mobimba. Esika nyonso moko avandi, azali kobongisa kobongisa Kongo na kombo na Yesu. Au nom de Jésus, na kombo ya Yesu. Au nom de Dans le nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, yeba kende tovivaka boye, tovivaka na molimo mpe na nzoto. Tozomona mokonzi ya mboka na nzoto. Bien-aimé, tozoresiste likolo ya mokonzi nyonso atemi na molimo mpona kobundisa Kongo. Tozoresiste likolo ya baforce ya ténèbre oyo ezotelema mpona Kongo ezanga kimia, makila esopana na Kongo. Beta maboko, resiste contre bapuissance ya ténèbre, baroi ya molili. Tobonde na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Masiya. Toresiste contre bakonzi ya butu, bakonzi ya molili oyo bazotelema na Kongo, baoyo bazobundisa Kongo, Nzambe na ténèbre. Na kombo na Yesu, torenverse bokonzi ya ténèbre, torenverse bokonzi nyonso oyo ezali kotelema mpona kobundisa bakongole, kobundisa Nzambe bokonzi na biso. Na kombo na Yesu, yawe, tozorenverse esprit nyonso ténèbre ya ténèbre, esprit maléfique satanique, baroi de Perse, bakonzi ya molili. Na kombo na Yesu, torenverse baroi de Perse oyo. Na kombo na Yesu. Au nom de À la surface du monde, dans toutes les extrémités de la terre, dans le nom du Seigneur. Lete etalino aujourd'hui. Lete etalino aujourd'hui. Lete etalino aujourd'hui. Chantons Alléluia. Lete etalino lete. Lete etalino aujourd'hui. Lete lete etalino aujourd'hui. Lete etalino aujourd'hui. Chantons Alléluia. Lete etalino. Oh, lete etalino aujourd'hui. Lete etalino aujourd'hui. Lete etalino aujourd'hui. Chantons Alléluia. Lete etalino lete. Lete etalino aujourd'hui. Lete etalino aujourd'hui. Lete etalino aujourd'hui. Chantons Alléluia. Lete etalino. Lete de Jésus-Christ. Crie à moi. Lete de Jésus-Christ. Crie à moi. Oh, prie à moi, prie à moi. Crie à moi, crie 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 à moi, crie à moi. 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 Bien-aimé, tozokende kobelela moto na monde entier. Ah. Bisika nyonso baréunion ezosalema mpona komema bitumba, bisika baréunion ya butu. Ya molili. Tozobelela moto likolo ya misala ya butu, misala ya ténèbre. Ah, gloire au Seigneur. Bisika oyo bakonzi ya ténèbre bavandi, baroi de Perse oyo bazoluka baconflit na mabota, baconflit na baquartier, na Les esprits baavenir, méchants. baesprit méchant dans le lieu céleste. Ah, ok. Bien-aimé, tozobelela moto ekite etumba misala nyonso, edisperse bango. Tobondela kombo na Yesu Masiya. Ekita moto, ezikisa moto, ezikisa moto, etumba misala ya butu, moto ekoma bakonzi ya butu baye basakanaka mpona komema mabale na kati ya Kongo, osala ténèbre dans le monde entier. Efe moto Nzambe etuka ekutana na bango baye bakota baréunion ya butu, bakota na monde ya ténèbre mpona konyokola mabota, konyokola misala, mibali na basi ya butu. Le roi de Grèce, Yawe, banyonso bakutanaka badomina mabota na kombo na Yesu. Moto ekita etumba misala nyonso na kombo na Yesu. Moto na kombo na Yesu. Dans le nom de Jésus. Par le feu du Saint-Esprit, dans le nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé, na Exode chapitre 7, le chapitre 2 verset 7, Bible elobi: L'Éternel dit: je vis la souffrance de mon peuple qui est en Égypte et j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs, car je connais ses douleurs. Amen, hein? Alors oui, je suis descendu pour les délivrer de la main des Égyptiens et pour les faire monter à ce pays, dans un bon et vaste pays. Dans un pays où coule le lait et le miel, dans le lieu qu'habitent les Cananéens, les Héthiens, les Amoréens, les Phénésiens et les Héviens et les Chébusiens. Amen. Hein? Bien aimé, awa ezaki nde bana na Nzambe babelelaka Nzambe butu moi. Ekomaki na mokolo moko, mokolo yango eza mokolo ya lelo. Mpo Nzambe ayoki kolela na yo, amoni bapasi oyo bayini na yo bazali komemisa yo. Bien aimé, Yesu alobi akiti, akiti mpo akangola yo. Yango tozopesa ye merci mpo asi akitaki, ayoki losambo na biso, akiti mpo abikisa bana na Nzambe na mabota nyonso bisika bazali. Tobo nde topesi ye merci. Nous te remercions, Père éternel, notre Dieu, parce que tu as opéré des miracles, tu as opéré des signes, tu as opéré des prodiges ce matin. Oh, Yahweh, dans la vie de chacun, dans la vie de dans la vie de Seigneur, tu as changé la parole de cette émission, tu as changé la parole de Okangoli bakangolami, osali miracle na Nzambe, opesi bango bazangaki kimia kimia, olongoli bana na yo, ovisite Seigneur Jésus mabota na yo, Yawe osali ozela bakoko biso, yango totomboli mokonzi, yango toeleve Seigneur, osali ozela bakoko na biso, Yawe oza Nzambe, ovisite Nzambe continent Asie, ovisite continent Afrique ya Amerique ya Europe ya Océanie, ovisite Congo na biso, opesi stabilite Nzambe na bomoi ya bana na Nzambe na misala na mabala. Yawe olongisi baoyo bazalaki na baconflit, Yawe baoyo bazalaki menace, bazalaki poursuivi, combati, Yawe osali nyonso, oredresse banzela bana na yo, oaplani Nzambe bangombo etelemaki na banzela bana na yo. Oza Nzambe, osali ozela papa. Tu as exaucé nos prières, Père éternel. Tu as accepté nos demandes. Et Seigneur, tu as répondu favorablement, Seigneur, par la demande de tes brebis, de tes enfants, dans le nom du Seigneur Jésus. Bien-aimé, na nsima loyembo oyo, apôtre Jérémie Beni akoclôturer prière. Napesa yo nini, Nzambe na nga? Napesa yo nini? Oh, napesa yo nini, Nzambe na nga? Napesa yo nini? Ngai napesa yo nini, Nzambe na nga? Napesa yo nini na bikamo oyo osaleli biso, Nzambe na nga? Napesa yo nini na lobiko oyo yopesi biso, Nzambe na nga? Napesa yo nini na elonga oyo yolongisi biso, Nzambe na nga? Napesa yo nini? Yemba, oh mon Dieu, tu es bon. Oh mon Dieu, tu es bon. Oh mon Dieu, tu es bon. Tu es bon pour moi, tu es bon. Le roi des rois, tu es bon. Le prince de paix, tu es bon. L'agneau immolé, tu es bon. Tu es bon pour moi, tu es bon. Sois béni, sois loué, sois exalté, Père éternel, Dieu Tout-Puissant, le Créateur du ciel et de la terre, l'omniprésence, l'omnipotence, l'omniscience. Nous sommes dans la joie puisque tu nous as assistés. Tu nous as accompagnés du début jusqu'à la fin. Et tu nous as acceptés devant ton trône de grâce. Et tu as fait, Seigneur, Père éternel, ce que nous puissions te louer, nous puissions, Seigneur, t'exalter. Et Seigneur, tu as accepté nos demandes et tu as exaucé nos prières, Père éternel. Nous sommes dans la joie, puisque la Bible dit, tout ce que vous demanderez avec foi, dans la prière, croyez que vous l'avez reçu et nous le verrons s'accomplir. Merci, puisque Seigneur, nous sommes dans la persuasion et nous sommes dans la joie que cette portion de la parole vienne de s'accomplir dans la vie de ton Père. Que ta grâce, que ton amour, que Seigneur, ta bonté, Seigneur, soit avec nous, nous accompagne jour pour jour. Que l'amour de Dieu le Père, que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ Nazareth, que la communion du Saint-Esprit soit avec nous aujourd'hui, demain, intérieurement, jusqu'à la fin du monde, dans le nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Toclôturer ya suka. Bien aimé, Nzambe apambola biso, Nzambe apambola biso. Eh, tozalaki awa na eglise Cite Fidèle oyo ezwami na commune ya Kalamu na quartier ya Yolo Sud na avenue Tembe numero 26, 27 bis oyo wapi ekambami na apotre Jeremie Beni. Nde biso tobengami ba intercesseurs ya mokili mobimba. Tika Nzambe apambola biso. Amen tokutanaka awa bien aime tosanganaka chaque jour prière na biso eza mokolo na mokolo pe chaque mardi de 22h à 23h chaque mercredi de 22h à 23h et chaque vendredi de 22h bien aime à 23h bolanda na milili bien aime po tosambela ensemble pona lokomo na Nzambe. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.